on y va. Tu vas les mains là, tu veux les. Tu vas les mains là, tu veux les. Hey, calmez, calmez-vous. Parlez sous contrôle. On maîtrise la situation. Hey, nyata. Rien que la vérité. Bonjour, bonsoir, très chers internautes. Ça dépend de l'heure que vous nous suivez à travers notre site, la www.misalatvnews.com. Et merci surtout d'être branché dans cette nouvelle édition de votre émission Rien que la vérité. Et lelo, tozo lobelaka phénomène moko oye envahir Europe. Bana balingi kobina, mais balingi lisusu klasté. Voilà pourquoi toyé toza accompagné na ba invité na biso bana ya groupe ya danse ya VRS Dance. Tozo lobelana bango ba expliquer biso et sans plus tarder na ko passer bango micro ba se présenter ba pesa biso ba kombo na bango. Ya kombo na. Nga kombo na nga Vierville. Nga kombo na nga Vanessa. Salem. Sans plus tarder, tu as une question à Bissou et Liboso. Et banda qui n'a pas de groupe Nabino ya VRS Dance, bo banda qui n'a pas de. Tu as une question à En fait, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont déjà depuis Kala. Et puis, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Nakutana ina bango en fait au début tous alaiku tu quatre tous alai na Rachel tukutana et puis tous solo alai makambango et après on a commencé. Ok, est-ce que c'est facile pour nabino ba parents nabino ba permettre nabino bo bandarobi na po ceux qui bana bando bina ba komara loenge limutu likolo likolo. Ti ba parents nabiso ba tika ki biso parce que déjà tous ape mikolo et basan la confiance nabiso yango ba tika biso tout bina. Tozola ndabino malamu nunu ndembika ya yo yangoyo nakotu nabino lisumu tuna moko tomona rabino bozo kene bamboka par ci par là est-ce que ne bokena bamboka wana bo se retrouver rapé bafuta rabino pe quand même quelque chose oui bafuta kabiso quelque chose oui. Vous organisez un déni tant vous aurez moi bambo on a bino on a tant vous organisez vous salez un déni. To kabola te et pour c'est différent parce que naba groupe mususu pas kabola ndam ndam biso to kabola ngote to bomba mon on a biso na caisse Salem mutambo bambo on a biso et après ceux qui tozo na ba comment dire tozo na ba place belé ya ok ne ba voyage to sale la mbonga ngo ou bien to sumbi na biso babilamba ya olata. To utiliser mon mais to kabola ngote na lingi na tuna bino lisusu mutuna moko à part kobina bosala lisusu nini to sala ka formation to kena classe to kena pe misala bon suko bokolo bandenge nini pona bana oyo babandi kobina mais balingi lisusu classe te bokolo banini eloko nga na koyebisa bango ke basala classe na bango parce que classe est wichtig, ning ba le bana dodge, ça avenir na bango. Danse
En tout cas, na rôle ba ke depuis to banda robina to changer na bisoté to zala ka net to zala muna muta zala na ba projet na ya sala pe en privé. Donc ngana ro ba ke sapeka na likolo soki oza na elo mo linga osala mingi mingi, par exemple même foot ou bien volleyball ou bien tennis, sala na yo ango, mais l'essentiel ozala quand même la conscience na mutu na yo oyeba ke classe c'est ça très important koti ka classe c'est pour bisopé net sozala lundi à vendredi to kenda classe to sala formation to la mkana tongo to kenda misala na weekend bien sûr to kenda robina, mais wana za ka rapo ezane ti don to linga ko sala ngo, mais pour na biso première chose ya priorité très important ezana ngo classe na musala, parce que on va pas toujours continuer na robina to koti ka ngo pe un jour. Voilà. Merci beaucoup. Nazo sepela mingi na intervention na bino. Vanessa, natuna nanu lo moronde bokenda robina ezara na bana mibali misusu omuna bazo s'intéresser na bino bazo sepela na bino tangu bapusa na rapembe na bino. Bo Gérard bango ndenge nini, parce que misusu ba ya rapo na olinga bino. Bo Gérard makambo wana ndenge nini quoi. Donc dingi to banda déjà ko bina nanu eloko moke salamateke donc biso to bina mobali ya yalinga biso, mais soki ezana to komi na point wana esalama to lo bana bango to zala na bango ka normal to ko finga bango te to ko benga na bango te to zala na bango ka normal. Et bon aussi ko yo na koko tuna bino lisumu tuna moko hein Salem ne bozo sala makamusa na bino nde bozo sala bole kakana na media batu batala rabino bozala ba critique ebele batu msu ba fingaka batu msu suba ba critique rabino na ndenge moko bozo ka yango ndenge nini tangu mutu azo finga yo tangu mutu azo loba mabepo na yo tozo ka ngo normal parce que pona biso ezana batu ebele ke ba critique rabiso mbe ba zala kana ba jaloux na biso, mais pona biso ezana ngo rien. Parce que biso tozo sala loko na biso, soki bango baza contre biloko na biso wana eza bango, ata ba critiquer biso pona biso eza rien azo et sala ka biso loko te. Donc biso tozo tala liboso tozo landa makam na biso pona wana tutiki ngona sima donc normal mutu nyoso ba critiquer aeka na ilo nyoso sala de toute façon. Donc ndenge bozo lo ba papa Victor Kapesa zo landa bino malamu et belle Olivia pazo landa bino Kokolo ma lumière à Minchanazo Landabino. J'ai un garçon, Nounou Ndembika, le mignon garçon, Nakata Mini Kazo Landabino. Et zo sala moi pas si mingi, hein. Et zo sala moi pas si mingi, bandeko, bane belé, balingi sou maramboa classe. Voilà pourquoi, Nakata émission, oh, y a rien que la vérité. Toloba kito benga bino ba concerné, bo mekan peko lobe la biso. Parce que bozo sala fierté, y a Munich, il y a région, il y a Bayern, et puis il y a Deutschland, Mobimba. Yango, pourquoi tu benga kibino pour boye bako intervenir na makambo oyo? Kilo ya matete, maître chinois, et si kozali na kata London, ya yo yango yo, sena zamunda na Charleroi, ya yo yango yo, donc tozo kobaka na kata émission na biso, Nicolas Boke na kata Sudaf, nangina tu na bino lisu question mususu, est-ce que nde bo salaka na carrière na bino bo tala rapé ke bo kene musika, bo koma na ba niveau moro international? Oui. Viviosan el Kamboroloba? Oui, bien sûr, Eza. Pourquoi vous bandez l'eau au qui nasuka ozo lingati osa soi l'eau moi y a plus grand que ça. Donc net sous la wana to bandai mukie to zalo kubi na nabiso ka andengwana sans que toi yebake un jour eko koma nango professionnel et komi nango professionnel. Donc net sous la wana bien sûr que on veut aller international to osa lango
on sait jamais, un jour peut-être rôle l'équipe na TV, soit l'équipe na TV et vous allez payer c'est un pona biso, pona va famille na biso et puis pona binonions. Trésor Kazunga uchi matana kati ya colonne azolanda biso malamu Ricardo et Luca nakata Birmingham pazolanda biso et toute la famille et Luca nangana na tuna bino loko moko bozana eloko oyo bokoki ko senga bokoki ko senga na bandeko o bazolanda biso ba o bayebi bino to ba o bayebi bino te eloni boko senga bango o bozana ngo posa loko la soutien. Bozana posa eloko moko boye lisungi moko boye bato basunga bino nango bato bazolanda bino tote napesa nani a répondre ngana azoya pona lisungi tozaka na besoin que va soutenir biso ya ekozala bien que va soutenir biso parce que biso moko ya ezalaka ema bien que bozana bato oyo bazo soutenir bino pe ya na sima ya Vivio lingo bakselo romoko Vanessa, oko bakselo romoko na makambu. Ninka salema lobi, bo soutenir biso na ba video na biso. Ya pona biso to saka biso makam na biso. Biso moko yango ozala bien sur bino pe bo soutenir biso ko zala vu klisé akout. Sim sele, ya Judith sele azolanda biso na kati ya misala multimédia. ASB Corporation. Djelevé Boutey Boulari. J'ai un garçon moko boye. Donc bande kona biso bozolanda balekinde bazoloba bazana besoin ya soutien na bino soutien surtout et sans plus tarder émission na biso ezokende vers sa fin na rolinga na poser question moko asuka. Est-ce que ndenge bozalaka Bozo sala musala ngo to monique za groupe ya sika na communauté congolaise o ebota maki boza na posa pe ba groupe mususu ebota mato bolingi ka za la ka abino nana ko répondre nga na question bien sûr que to lingi ke ba groupe mususu ebima parce que on va pas toujours rester toute seule et puis ezay sangoku to soki ba groupe e komi kutu ebele parce que ne bandeli ma groupe de danse ezala ina ngote na katia communauté africaine pas congolais mais africain pa komo bi masiko partout ezala na Munich na Bayern ezala na Hambourg ou Frankfurt n'importe où ezaka bien parce que tozaka mboka moko bi continent moko toza Afrique donc il faut to sangana biso nyoso salelo moko eza bien ngana moni ngo bien alors ceux qui ezana ma groupe mususu balingi ba bina je vous encourage bobina. Bozo encourager bango babina mais batika classe té. Non. Non, batika classe té parce que classe va venir na bango danse aussi na ngo mais classe. Donc pona biso ya. Notre mission arrive vers sa fin. Net au prometteur bino que toloi psa bino que émission na biso za émission moko éducative et pour vous signaler encore que groupe Oyo ezakaka groupe de danse té basala rappel moi comédie musicale. Ça la comédie musicale et en plus de ça bazo annoncé pe série moko ezoya o bako tourner o bako jouer na kati ba role moko principal et ozala pena bien makasi quoi ezala bien makasi en collaboration avec Misala Multimédia boko zoa biloko ya malamu ezoya donc série télévisée et puis genre ethnique moko ba pièce moko théâtrale boko Boko yamba yango na souci kaka ya ko éduquer peuple na biso quoi na souci ya ko éduquer peuple na biso staff Nordlingen bazola na biso dawa ku Bayern de Munich azawana Ange Kabengele et Dako Peter Kongolo batu tout bazola na biso bayebi que tozawana pona bango donc bro sepela toujours Misala Multimédia tozawana dona kitoko. Donc tozawana pona bino pona osepeli sabino toujours quoi pona osepeli sabino et neka tolo bakaka maman espérance kapesa mère nabiso oyo simbara biso na nyonso tozo saluer ba famille Luka famille Congo et sans plus tarder j'aimerais encore passer le micro et pas ba
Benvite na biso R mususu bazana batu ya ko saluer ba pesa bango ata ba mbote Vanessa za mta ba pesa mbote ya liboso na pesi mbote pa famina nga mubimba après na pesi mbote pa ba fan na biso nyonso ba kumla biso na Facebook o balinga biso après na pesi mbote pa RG Motango Naomi la 12 Coco Nounou ya Sims ya Landrine Pateka Star, Tchatans Naturel, Bouza Ebele, Nalingu Bino Mingi. Tcheka Star. Teka Star. Teka Star. Kevin Makolo, Topesi Yombote. Tobosa Nipete Priscilla Sunshine, Nadej, Nakata Colon, Bambote, Atro Bisou. Bambo Teleke Bele, merci surtout. J'aimerais d'abord remercier la régie qui nous a assisté vraiment pour la émission Izala. Vivi, personne à Bambo Tenaya Ropesa. Na pesi mbote na batu nyonso na Katsaminik faminanga ba kamarade na biso baninga nanga basi patangi ba kombo menga na obaksa su kombo moro na pesi mbote na Andre Singh na Katsa Paris ye muta simba biso ye muta eda biso aza bien me bo pesi mbote na manager na binota au silica alo baba no ba obo manga to nene kasi yango na lobi Andre Singh manager Andrine nani? Andrine Tsingi. Andrine Tsingi. Yayo Yangwana. Na mwasine nani? Bijou Makeda. Ah, papa Jerry. Yayo Yangwana. Mon vieux Arsène Makonda. Sylvie Pembe Cheron. Moi c'est Pembe. Mozizo. Gisèle Mozizo. Yabiso Moro Nakata Mboka Oyo. Donc. Bosa est belé, oh ma bang est aussi la thé, Coco Lumière toujours, Coco Loma, Nakata München, Tobo Sanité, Erwin Tsikala, Patrick Tsidi, Babi Mikolo, na obenge na kombo ya, arrête le temps, oh soka koti a bongisi. Donc, Bambo teza tellement belé, Henri Ngotima, Esiko Zalina Bosanité, Nakata Panama, Kevin Mignon Garçon, Kevin Prêtre na Kata Lost, Keke, Esiko Zali Ayope Angoyo, Bosa tellement belé, Toko Bosana Binonion Sote Toko Si Sabino Te Serge Bayona, Karine Bayona, donc famille Congo Mobimba. On va pas que ça soit moutou. Na bosanité, Bayan, na biso ya na lor, ya Chanel, na mana Agida, na neta, skin oil, azona RNV. Babana, babana, bon moko baibi, suki lexini. Bano na oko sabino te kande to lobby ke basala pe comédie musicale baza malembete so bolingi botala ba biloko na bango botala yango na kata YouTube Bobe TV RS Dance yango na Bobe TV RS Dance bon mona biloko na bango na kati donc à nous revoir à notre prochaine édition nous ndembika to suki sinayo.